Voilà, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure où beaucoup d'aller dans le Bakou et Olandanga. Mbote na ba abonné nyonso ya nano chez la TV. Ba tout au basabuna na kata nano chez la TV. Na pesmeno ba mbote bisika bozali. Bonne fête de la femme. Tout ça toujours dans le mois de la femme. Fête mois ya femme ils ont kaka le 8 mars. Donc moi mobimba il y a mars ils ont vraiment moi na biso ba bonne fête na bino tout ba maman ba maman tout au nyonso ba sabula na kata na chef la TV et puis au azu au libaku ya kuta na vidéo oyo na souhaité yo ba bonne fête à toutes les femmes ba lobi ba femme forte ba femme battante ba femme nyonso o ba la mukana tango bakenda koluka mpona bana oyo to balamukaka na ntango mpona koke koluka mpona famille mpona kolesa famille donc bafemme tout oyo to aza mwasi napesi bino na souhaité bino ba bonne fête na bino. Voilà déjà oyo akutani na occasion ya otala vidéo nanga maintenant nous savons na kata na chef la activité déjà abonnez-vous abonnez-vous vraiment abonnez-vous massivement vous allez jamais déçu na kata na chef la TV la lobby avec F perso tozo bunda toujours et puis tozo bunda maleme babiti to koma kaka bisikango. Voilà lelo na chef la ngamoko na elebino balobi comme tous en mois de la femme nano chife la ayekola kisaba maman nyonso ba femme nyonso non seulement ba maman et puis ba papa boko profiter na yango mbala mibali pe boko profiter na yango na yekola kisabino comment basalaka yao. Donc na yekola kisabino comment basalaka yao yao naturel yao oyo vraiment ezaka na goût naturel yao wana basalaka ngo okosala ngo pona ndako pona bana oge kosala ngo pe neti biso awa na Afrique biso ana Kinshasa na tozaka na ba facilité ya kosala commerce nyonso. Donc okola mukana tango lobi naza capable kosala commerce boye et puis on s'est lancé na commerce yango osali yango awa na kati ya Congo na kati ya Kinshasa vraiment tozaka libre vraiment ya kosala ndeti genre ba misala ya mike ba mombonga mike tozaka vraiment libre ya kosala yango. Mais yo moto zolandanga ozana mboka libanda soki occasion wana peut-être mais au moins okoki kosalela yango bana na ndako okoki kosalela yango mpona bino moko mpe mpona bino moko baparent okoki kosalela yango mpe bapaya komekisa yango bapaya. Donc voilà lelo toye kosala yao. Déjà mes salutations na bafani nanga tout bafani nyonso oyo balingaka na chef là autrement dit Agüero 9 match na pesi bino ba mbote bisika bozali. Déjà je dis un grand merci et puis je salue ma maman chérie maman oyo abotana na chef là ka ndenge na lobaka ke mère ataba bandeli mokili na pona okaka maman. Merci beaucoup et puis bonne fête na ba maman nanga nyonso ba maman nyonso basi nyonso ya famille Malumbi ya famille Joko ya famille Bekila na pesi bino déjà ba bonne fête na bino. Voilà déjà na moni maman Jeanne Joko namoni maman Aimé Malumbi namoni Mita Dor Mita Malumbi namoni Blanche Malumbi namoni Lili Malumbi namoni Dina Joko babi Dina Joko mwasi mbinga donc maman nanga tout ba maman mbinga donc na pesi pe mbote na déjà na cadre ba maman pe na pesi maman mettons c'est la congolaise mère aleki nanga o tout na otanga na ba maman nanga do ba maman leki nanga do maman nanga numéro 1 bango tout balandi na sima. Voilà na pesi mbote bele na mwana tsuka mira Joko balobi la patron na kati ya Kinshasa ma vivaloa moto ali banda mboka donc balobi poche mulai Poche Moulaï. Donc on a pesi mbote na famille Joko famille Malumbi na moni Fabrice Joko mon oncle na pesi mbote na Jean Petit Joko Gabi Joko na pesi mbote na Dieu merci mon oncle depuis Angola na pesi mbote belé Dieu merci Malumbi na moni ba grâce ma cousine na pesi mbote sibozali na pesi ba famille na ngambo bima mbote na pesi mbote ebelé na ba etu balinganga le vieux c'est presque nzazi na pesi mbote belé mon papa na pesi mbote belé na pesi mbote na les grands baleines les grands baleines mon papa aussi mon
bureau dans l'ombre. Donc vraiment il faut zala rendre dans l'opération nazaki na bino 3 4 5 même solo mususu. Donc vraiment merci, mais vraiment merci beaucoup na yo. Na pesi mbote mbala moko na Joski Tanda, Joski Tanda na pesi mbote ici kozali, na pesi mbote koza tellement ebele maintenant, tellement eza chaîne na bisongo. Je suis libre, ya opesa bambote na moto tout na lingi. Donc maleme tozo koba dans la kisa lelo ko sala yaou na biso to sala yango ekozala en fait tozo bandango na butu parce que yaou basala yango te au kara sur place osali yango et puis ici oui na produit fini non. Donc yaou basala yango basali mélange na yaou naturel na kolakisa déjà ba biloko o na ozala nango besoin pour na kosala yaou. Donc yaou na nga na kosala yango mélange lelo toza déjà tu me montres ouais toza déjà 22h 23h. Donc toza déjà 23h à 23h oyo yaou na nga yaou esalaka 8h du temps. Voilà, il y a eu ça la 8 heures de temps pour se fermenter. Na ça la mélange lelo émission na biso to kotia yango ezala élément moko mais ou soit to banana élément oyo na ça la sikoyo na kotia la bino et puis suite na kotia la bino sima. Donc il fait ça na deux parties. Partie à liboso ezali o to ça la sikoyo eza juste un mélange kaka o to kotika et se fermenter pendant 8 heures du temps et puis après 8 heures du temps ndeta mutokola mukana tango tant to la mukana tango nde sikoyo to kosala ba mélange o esala ka lisusu po ezala produit fini. Apesi mbote belé na le maître Baudouin Mongongo, maître Baudouin Mongongo na pesi mbote na ba tout balinganga basi tout ba soutenanga ba o tout ba pesa nga na ba conseil na bino vraiment. Voilà déjà na moni Orline le kiesa ba Orline na moni le kiesa o moni Jenny. Donc maman pasteur bonne fête na yo bisi kozali Orline na le kiesa na pesi mbote belé depuis Paris na pesi mbote na Giseli Kovia Giseli Kovia comme on est à l'année ma casse mingi. Donc Giseli Kovia yango wana vraiment ma jumelle na pesi mbote belé comme on est vraiment compliqué. Donc yango wana mbote na yo na pesi mbote na Nathalie Kamenga va vivre de retour avec force. Na pesi mbote na Nathalie Kamenga na pesi mbote na Delia Putu depuis Afrique du Sud na pesi mbote belé na Niclette Mboli mbote belé na yo depuis Paris na pesi mbote belé na ma grande sœur chérie Sandrine Ingulu balobi ya moko bien ya moko motema monene ya moko motema malamu na pesi mbote vraiment bisiki ezali bisiki ezwamio na pesi mbote na batutu balinganga. Voilà déjà nazokende sikoyo na présentation ya biloko oyo tozala nango besoin mpona kosala yaou. Toza na besoin ya lait, toza na besoin ya yaou naturel, toza na besoin ya mai, toza na besoin ya sucre normal, toza na besoin ya sucre vanillé, toza na besoin ya neutralisant wana ezali eloko batiaka na yaou pour que yaou atekanga mi glace makasi mpona mingi biso parce que nga nasala yango eza commerce yaou mpena nde natekaka donc nde naosala mpe video boye ta mosusu mpe bokomona moto mpe aya kotia yo somba abeti porte pour ke asomba yaou yanga comme yanga eza ya commerce naosala yango epuis ezala na quantité ya ebele yanga eza ya commerce. Neutralisant wana ezalaka soki okao otie yaou na congélateur atelali 2 jours ata 3 jours ekangami glace ekangami libanga mais soki ozwi yango pour olia yango et ozala pete na monoko donc ezala libanga te glace te obukuta glace te parce que yaou ekoki jamais kozala glace libanga na monoko. Donc na liboko soko bimisi na congélateur ekokozala
ekozala libanga mais ntango obanda kolia yango ekozala facile na monoko. Donc totiaka ingrédient mo babenga yango neutralisant. Donc il y a yaourt ezalaka et puis il y a crème pe ezalaka na kati kaka na kati ya biloko oyo nazala nango besoin, je crois esili neutralisant, sucre vanille, et puis nini susu. Donc voilà biloko tozala nango besoin yango wana na okende siko na présentation ya biloko nazala nango besoin. Voilà ndenge nazalaki oloba mpona yaourt tozala besoin ya lait oyo bayebi Milky Cobel. Donc nasalelaka Milky Cobel comme eza ya commerce eza ebele. Milky Cobel ya 5 kilos. Voilà eza Milky ya 5 kilos ya Cobel. Naza na besoin ya juste mpona ok. Après nazongisi yango après Milky Cobel eza ya 5 kilos. Toza na besoin ya yaourt naturel. Bato bazaka na Kinshasa bayebi yaourt naturel dole nalinga kosalela mingi dole mpona goût mpona saveur nango ezaka na saveur ya bien. Donc eza yaourt naturel sans sucre. Yaourt naturel sans sucre yango tosalelaka yaourt. Naza na besoin comme naosalela eza ya commerce naosala ebele et ozala ebele naosalela nazo utiliser des bikolo ya Milky parce que na kati ya 5 kilos ekotaka 6 ekolo na ndambo. Ekotaka 6 bikolo na ndambo. Alors na mesure nasalelaka 2 bikolo. Le reste na bakisaka likolo. Na 2 bikolo naza na besoin kaka ya yaourt naturel moko. Naza na besoin ya yaourt naturel moko. Na 2 bikolo na osalela sakombi moko na ndambu ya sucre. Na 2 bikolo na kosalela 5 sachets ya sucre vanille. C'est tout. Donc awa déjà comme ils a 2 litres et comme ils a 2 bikolo mai mesure ya mai nanga na kosalela 5 litres ya mai na diviser yango par 2 na tie na mai ya moto na tie yango na moto et puis le reste na kosala mélange. Donc déjà là na obanda déjà mélange nanga déjà natiaki mai nanga ya moto ici etoki. Donc na 5 kilos oyo déjà nasalelaki déjà 2 bikolo. Na 5 kilos oyo nasalelaki 2 bikolo etikalaki awa eza lokola 4 bikolo. Donc nasaloba lokwa 5 bikolo. Donc pour la mesure ezala exact na sambouye te nasala nyonso mbala moko te parce que ba récipient pe o na osalela ngo il faut ezala monene déjà 2 bikolo ya Milky nasalela ngo na cantine na soya 15 litres. Donc na so oyo voilà na so oyo bazana na Kinshasa bayebi soya romi eza 15 litres. Donc déjà nasalela ngo 15 litres. Pourquoi? Parce que tant on asala mélange ekokoma awa. Alors natongo après fermentation tant on va bakisa mai pour que na sala mélange na ngana tia ba sucre après kotia sucre on a expliqué malembe comment to sala yango na lobi juste biloko o to za nango besoin. Donc to sala tant to sala mélange après fermentation yaourt ekoki kokoma juste awa. Je sais pas si vous omona et koma awa. Alors tant on tia ba sucre ba ingrédients tout et c'est ngana bakisa mai. Tant on a bakisa mai yaourt ekoki kokoma awa yango to salela
de bikolo na so ya 15 litres. Mai nanga ya malili yango yo ya moto deja na sina tiaki yango. Mai nanga ya malili yango yo na divisaki yango déjà par 2. L'autre na tiaki na mai ya moto nde nazosala awa déjà yango ezo toka. Voilà. Yango na biso tokosala yango na kozwa bamba na miliki. Natie bikolo de bikolo ya miliki awa. Après na kozwa mai ya malili natie na kati na mesure o natiaki et puis na bandi ko tourner. Tant on a bandi ko tourner, il faut se rendre compte que na bomi mbuma nyonso ya nini ya miliki. Donc na ko passer yango. Tant on a passé yango na passoire. Après mélange na mai ya malili na passer yango na passoire. Après ko passer yango na passoire na kozwa yaourt naturel oyo. Dans un yaourt naturel na tie na kati na sopi na kati na baloli. Après ko balola na kozwa sachet oyo ba finira donc oyo pona. Après yango donc ce qui na tie yaourt naturel na zui demi nanga ya mai ya moto on a tiaki na réchaud na kozwa yango na sopi na kati. Chaleur ya mai ya moto wana nde ekosala ke yaourt nanga et se fermenter très bien. Après na kozwa, j'espère que vous avez biso no soto yebi sachet oyo et dara biso na ba fête ba finira yango biloko donc olebo finira biloko ko filmer yango na yango donc na kozwa yango na kofungola na kozika likolo. OK, et puis ça lisusu vraiment mulunge bien. Après na otika yango place oyo na ko déposer yango. Et à la place moko oyo na ko s'assurer que mutote a ko bouger yango parce que juste ce qui pendant fermentation ce qui au bouger cantine et ko baby sa fermentation. Donc na il faut na tenir compte ya place na bomba yango ce qui na bombi yango après 8 heures du temps de na koya ko fungola yango. Alors tant na ko fungola yango na ko kuta yango e kangami e komi concentré par rapport ya mai ndenge ezalaki air tout ça là yango et kokoma concentré. Après kokoma concentré na kozwa comme eza ya koteka eza ya ebele donc eza ebele vous allez mieux na utiliser nzete ya fufu pour la facilité ya kobalola yango na kobalola yango. Après kobalola yango na zui sucre na nga na tie na zui sucre vanille na nga na tie na zui neutralisant nanga na mesure na tie. Après na baloli pendant que na osala yango na kozwa eau tiède moko na kozwa eau tiède nanga na otia et puis eau tiède wana skota na otia et vous ala mesure oyo moko lingi kilo ezala na yaourt na yo soko lingi yaourt ezala vraiment kilo makasi te otia mai moi ebele ndenge nalobaki ntango avant fermentation place kozala na place kokoma mesure wana epo baloli lisusu donc baloli vraiment baloli lisusu juste après soki okotia na ba sachet okangi na sachet wana mpona bato ya commerce mpona bato ya oteka soki okotia na sachet otie na sachet et puis soki okotia na pot otie na pot. Soki eza nango ya kolia okotia ngo place nyonso okolinga oyo moto akozala na facilité ya kolia yango. Ngai na kosala yango et puis na kokanga yango na basachet parce que nateka yango na kati ya basachet. Voilà, je vais continuer. Voilà, pendant que nazo sala mélange kuna mai na ngai ya moto yango déjà natiaki yango et toka déjà. Donc pendant que nazo sala mélange mai na ngai ezo toka. Voilà, donc je te bandi mesure na ngai na kozwa ekolo yango awa déjà nasina sokoni na moko nanga esasi ya moko nanga eza propre donc ekolo yango sera déjà na rappelé oyanga eza ya koteka déjà nasalaki de likolo déjà
si nasalaki nde naosala oyo boye mosusu eza déjà na congélateur. Eza déjà na congélateur, donc de likolo wana superficie oyo etikali te naosala motu moko mpe kaka boye. Comme eza ya koteka, donc eza mesure ebele nazala besoin ya nzita fufu pour que na balola yango très bien. Voilà, ezwi mai nanga oyo nakabulaki, mai nanga oyo nakabulaki na ede biso po tomona yango très bien. Mélange nanga nasali na kati, donc mélange nanga na kati ya yango oyo. Mélange nanga na kati ya ngoyo, voilà. Donc naobandaka ko tourner yango, nazo tourner yango, nazo tourner. Donc so o na osalela na rappeler mingi bato oyo bakoki osala yango ezala ya koteka. Donc ngai nasalaka naza na baso oyo naza nango 2. En fait naza na baso ya 15 litres. So na bina sala cantine mobimba, donc il faut nakabola yango de na cantine na de bikolo na cantine moko. Mais so ina bina sala na ndambu vu que ba corona biso pa kichasa mo mobulu na ko sala pe nyonso bongo. Alors si koreki ekokende pour un jour et obeba te, pour 2 jours pe et obeba te, si c'est bien quand ki ba glace makasi, mais forme nango na misu ezala so bien te. Alors pona obanga ba corona biso ya kichasa ya ona sala kaka de bikolo so ina moni oyo ezaki na congélateur comme kine na osila ali na sali mosusu. Donc awa nde na osala boy sans ko passer pe na kosisa bamboma ngo kaka nde na osala boy, mais ezaka nde facilité. Donc nous avons vraiment temps de retourner yango. So ipe moto so zui na o passer ezaka pe ebandeli ngona il faut kaka o passer. Mais soki pe ozwi na yo déjà à lire ya osala yango, maîtrise ya osala yango, na koko boma bambuma wana kaka ndenge nazo sala boye. Parce que tant on balakisaki ngango avant azaki ko sala nazaki na expérience nango vraiment te, na bandaki ko boma mbuma boye te. Mais après nakoma nanga kokoka boye nde na osala kaka boye ko tourner ka boye jusqu'à ce que mbuma wana eposila. Donc je dois continuer à tourner ko fina mbuma wana et kufa. Voilà, donc nde nazo tourner yango boye. Soki namoni ki mbuma nyonso esili, c'est alors que nazwa yaourt naturel na ngai oyo ba yaourt naturel les ebele, donc ils a sans sucre. Ndo moni ba komi on nde bomoni ba komi boye, ils a vraiment sans sucre, donc ils a sucre te na kotia yango. Donc na sisa ko boma ba mbuma na ngai. Voilà, facilité. Donc esenga vraiment ba mbuma wana nyonso et kufa. Alors ceux qui obandi ko sala ngo na début oza non expérience vraiment te, je vous prie à rejoindre passoire, passoire ya monene o bomela yango ba mbuma. Donc nde na sali boye ozwi cantine mosusu otie passoire et puis au baloli ozo bomango ba mbuma ekufa. Voilà, tozo continuer. Sikoyo nazwi yaourt naturel nanga ya ngoyo. Donc voilà, yaourt naturel
naturel na nga yango oyo nakosopa yango nyonso na kati. Yaourt naturel na nga yango oyo nakosopa yango na kati. Eza yaourt sans sucre, eza bayaourt ka oyo tosoba na baalimentation bamelisa yango mpe babebe mingimingi, ezala na sucre te ezalaka bon. Nalingaka kosalela moto akotala ngai soki ose retrouve na kati ya kine, donc de préférence osalela yango parce que ezalaka goût, ezalaka na goût, ezalaka na saveur ya kitoko que les autres yaourt. Ndenge natie yaourt naturel na nga na kotourne yango, donc na kotourne yango. Voilà, yaourt naturel na nga yango oyo nauti kotia yango na kotourne yango. Ndenge natie yaourt naturel na kotourne yango. Alors kotourne yango lisusu mingi vraiment te par rapport ndenge na bandaki kotourne na bandaki ko boma ba mboma. Alors après étape oyo, étape ya kosala ya suka mpona après fermentation, na otia mai na nga ya moto demi na nga oyo nalongolaki oyo natiaki na moto pendant que naza kotourne kosala mélange. Pendant que nazali kosala mélange, donc sikoyo nazotia yaourt et nazotia mai na nga ya moto. Voilà mai na nga ya moto yango oyo. Donc chaleur ya moto oyo ya mai onde ekosalaki yango na nga esefra. Juste otia kaka mai sur mesure wana ekoki. Donc oyo natie ekoki apres nazwi mpe na ngai ya fume nakokanga yango pour ke etia yango lisusu chaleur makasi. Donc mpona molonge yaourt na nga chaleur makasi. Donc faut kokanga yango vraiment avant kotia mofuniko. Et puis il faut kosalela so oyo kaka ezalaka na couvert, donc ekoleka bien kaka na so oyo ekozala na couvert nde ekoleka bien. Donc voilà, sachant kokanga yango ezalaka facile te. Donc l'essentiel pour l'anga isa ekangama kaka, donc ebloqué. L'essentiel pour l'anga isa ekangama pour l'anga. Donc na étape oyo tokomi eza étape oyo il faut pas bouger yango esika ekovanda. Donc après sécher nalandisi mofuniko na nga. Donc juste sachet
wana ede ke pepe ekota te ezala vraiment na chaleur. Voilà, tout ici la première étape. Deuxième étape ezali et on a kofungola yango après fermentation. Donc la salle aussi il faut na kofungola après 8 heures du temps. Après 8 heures du temps, dès que ça maille après voilà bomoni esuki awa. Mais le bitan on a ça la mélange pour na tia maille et on tia on a tia ingrédients après ko tia maille ekoki kokoma awa yango to sala na sala la kande bikolo kaka na soya 15 litres. Voilà, toujours continuer na ke kobomba yango esika oyo. Je suis sûre que mutu akosimba yango te, mutu akobouger yango te. Voilà, tout na première étape na biso, hein, tout ça la première étape na biso ya kosala yao. Donc étape où etikali eza kaka après fermentation et l'eau ya grave ils a raté. Alors que ça la yao ils a pas cité. Ils a vraiment pas cité. Problème ya yao ils a ka aux ala sur na ba mesure où ya mesure d'abord ya mai mingi vraiment mesure à mai parce que ndenge na sala bongo soki olekisi ka mesure ya mai au perdre yao ebimi mai donc soki après fermentation so olekisi ka mai après fermentation yao ezala okutango yo kangamate. Donc après fermentation soki ozui so o na oto sala sikoyo soki ozui yango otomboli yango oningisa yango eningana te. Donc soki esalam ekangami après fermentation ezala ya okangama vraiment makasi lisusu pe ezala omona ekangami makasi te soki oti boye ekobouger mais ekobouger lokwa mai te. Donc ekobouger te ndenge na otosalela yango sikoyo ekobouger ka mwa mokie mais ekomi ekozala vraiment concentré yango soki ekosenga tobakisa mai po ke ematisa volume yango. Bon voilà notre première partie ya kosala yao yango. Donc suite to monani lobby. Alors na pesi vraiment ba merci ebele na ba eto balanda kinga hein ba fan nanga nyonso ba abonné à Nanou Chefela TV. Ma fan nanga na pesi bino vraiment merci ebele. Vraiment ba courage na moi signyo so kolandanga kokanga maboko te soki comprendre soko sepeli nango ezala na kati ya Kinshasa ezala libanda Kinshasa atozaka na pays d'Afrique. Donc soki au sepeli nango hein sala yango parce que donc commerce oyo ezala vraiment na ils ont ramené plus quelque chose déjà ce qui ka au salon la série déjà na kata mbonga ya oyo hein muta ko kipe ko sala eloko ya malonga parce que ndenge na bandi na bandaki yango bando ko sala de bikolo kaka omona ti mesiko na komi ya mususu na sali lelo moko lelo mibale na sali mbala moko ekomi donc naza obligé et mususu ya kosala mbala moko 5 kilos. Donc malème lobi to koko mana 10 kilos, malème lobi to koko mana 25 kilos, ça dépend ya bato ndenge. Alors yao oyo je vous assure soki bomeki yango landa kaka o na sali on a sali te kolanda te landa kaka oyo na sali. Je vous assure si motameki ya una yo vraiment obetolo maboko et puis soka liango pona mbala liboso akoya pona deuxième fois akoya pona troisième fois. Donc troisième fois akoya quatrième fois akoya cinquième fois akoya sixième fois. Merci na baitu oyo balanda kinga soki bosepe na vidéo bosana ko commenter te et puis bosana te na ko liker vidéo oyo nyonso kotana na libaku ya vidéo oyo mais azwina no temps ya ko s'abonner te. Vraiment abonnez-vous hein, abonnez-vous na kati na Chefela TV to baki déjà eza effort perso toza na course na mutu te hein tozolanda mutu mbamba mutu tozolanda na mutu te maleme tozi occasion ya kotiela bino élément to kotiela bino seulement que to kotiela bino élément oyo toujours bokobanda ko sepela na yango. Voilà na pesi ba tout bisous na encourager ba femme nyonso hein ba femme nyonso o tamso vana nda ko sala elo te aux occasions de la vidéo nanga na encourager yo et ça la bien même maman nanda ko a apporter un plus waniza karaté na éducation bana mais à taper na ba
na makoki na yo na koluka na ona makasi na yo ya koluka ya ko débrouiller musala nyonso pesa mbongo seulement ko boma mutu te kindumba te. Donc musala genre ba misala o miki za misusu ba commerce mo o bato ba négliger rango bato ba négliger rango mais na te kalangi loka 500 francs mais à 500 francs na suna teke mo nyonso na sisi po mo na be misipeta mo misusu ba 100 et quelques mille francs mais ta misusu na dépense na sala ki moins de mbongo oyo na kobimisa. Donc voilà, je vous aime beaucoup les abonnés de Nanou Chefé la TV na pesi no ba bisous et belé boza tellement et belé ba fa na nganya so ona lingaka o ba linganga o ba sipela na musala nga na pesi no ba bisous et belé suite na deuxième partie tout mon ndenge nini ko se fermenter et puis ndenge nini na okanga ya ndenge na tekela rango bisous bye.